pouvoir. Le budget à Congo est à folie. Mais là, c'est pour matin. Salaire fonctionnaire à 5 francs. En vérité, c'est qui n'a pas fait à monter. Alors, dit la vérité, c'est qui n'a pas fait tout le peuple. Et voilà, tosobola mokemaka mamboka. Ministre de la parole, na peso mbota trop, Bobonema. Bobonema, na peso mbota trop. Ouais, ministre de la parole. Maman Pamela Kabange na kata Paris. Na peso mbota trop. Monsieur le Président, Onema, na peso mbote pa ozali, Martin Onema, na peso mbote pa ozali, ministre de la parole, Dodo Nzenza, na peso mbote pa ozali, Pamela Kabange, mwasi ya Martin Onema, na kata Paris, na peso mbota trop, pa ozali. Vidéo est tout simplement pour remercier le peuple congolais, la motivation na bango pour la marche les lobby. Le peuple congolais bazo telema pour la rebondir la mboka. Donc ils sont toujours dans la reconnaissance pour remercier bango. Donc on a vu que tout ça la vidéo oyo pour la motiver le peuple congolais que ce que tout bima tout ça la marche. C'est pour notre nation, c'est pour notre pays, pour notre légué, na biso lobby Congo moko meilleur. Et on les photos là toujours reconnaissant, na bandeko ba ozo risque, na bal, ba ozo risque na ba arrestation, surtout ba oyo baza na kata Congo, bandeko na biso na kata ya Congo. On a CP na la vidéo pour na pesa bino vraiment merci à trop pour encourager bino encore de plus que tout les mbaté na combat auto kende liboso. Parce que combat où ils ont biso nyonso libération mboka et ils ont biso nyonso vraiment to lembate to kende liboso yango moni na lobi que il faut na la vidéo oyo pour na ko remercier vraiment ba peuple congolais de partout donc que ndeko na somo kwa ki bal alors to lina to vérifier encore information wana soki ezala ki ndeko moko to mibale eza pasi na motema mingi. Mais avant, tout d'abord, na pesa merci na ba peuple congolais, ndenge na lobi. Na bo sanité toujours ko pesa na merci à mon président à moi. Mon président à moi Moïse Katumbi Chapwe pa azali chairman. Na pesio merci à trop. Na ndenge pe ozoko sensibiliser batou de loin ou de près que combat oyo kende liboso et sans oublier aussi son excellence à moi Monsieur Kamitato Olivier Pauzali, la personne Mbotatro, toujours courage dans la lutte Oyo, la victoire est certaine. Et nous allons vaincre l'ennemi, et sans oublier aussi honorable Francis Kalombo et Pauzali, la personne Mbotatro, porte-parole et à G7 Kamitato Olivier, la personne Mbote et Pauzali,
Et sans oublier aussi les conseillers de tous les conseillers, Salomon, Escadela et Pausali. Na peso mbota trop na bosani yote, en tout cas courage na nyonso ozali kosala pembeni ya mokonzi mbota trop nzamba pambola yo, et sans oublier aussi Rachidi Oscar na pesi yo lisusu mbote ya trop epai ozali nzambe vraiment pambola yo na nyonso ozali kosala pembeni ya président Moïse Katumbi Chapwe Charman, et sans oublier aussi le président Jojo Mbayo, président ya les amis de Moïse Katumbi, na pesi bino vraiment mbote ya trop na ndenge bozali ko sensibiliser ba peuple congolais, et chaque fois président Moïse Katumbi aza kosala appel na ba peuple congolais ete ba kota na vision ya basango, ba kota na vision ya ba politicien pour na ko libérer mboka, boza toujours wana ko accompagner vision wana. Et le président Jojo Mbayo, les amis de Moïse Katumbi na kati ya Belgique na pesi mbota trop, et sans oublier aussi président de Luka Union des Katumbistes, Papa Baudouin Munyampara na pesio mbota trop, et pa yozali en tout cas courage na komba oyo nzambe azala kati na bino, azala kati na biso nyonso tokende liboso. Tobosani te lisusu Bishop Francis Kadima et pa yozali kuna na kati ya les amis de Moïse Katumbi Chapwe na pesio mbota trop, courage komba oyo tokende toujours liboso tobunda yango, et la victoire est certaine. Tobosani te lisusu Dikita Dieudonné mwana Liège, tobosani te pa ozali mbote ya trop, papa na biso Don Pierrot toujours ba oyo bazali ko entourer les Moïse Katumbi Chapwe Charman na pesi bino toujours mbote ya trop. Tobosani te lisusu donc Milambo Mila et pas ozali en tout cas mbota trop wana ezali ba président oyo bazali ko entourer Moïse Katumbi Chapwe na vision na ye, à chaque fois appel ezali baza koyeba na kokota na kata vision pe ko soutenir leader na bango to leader na biso Moïse Katumbi Chapwe. Toko bosana te, il faut toujours kozala reconnaissant na bandeko wana nyonso. Mbote lisusu na ba peuple congolais de partout, ba oyo baza kokota kati na vision ya basango, baza kokota na vision ya ba homme politique oyo baza vraiment na vision ya kobundela mboka tango appel eza kosala, baza kokota pe koyeba na kosensibiliser batu de près ou de loin na média to na ba direct ndenge nazali kosala boye. Nzamba pambola biso to lemba te to continuer toujours combat na biso epai tozali nzamba sunga, la victoire est certaine. Ingeta président Moïse Katumbi Chapwe Charman epai ozali pe mama pe bana nyonso na pesi bino mbote to bandi journée oyo na nzambe abatela pe alekana kosunga ministère de la parole. Nzamba pambola yo bakisela o lisusu epai ozangi mama Pamela Kabange mbote ya tro lisusu na bosani yo te. Claude Ngoma Lusala na pesio lisusu mbote ya tro epai ozali nzambe apambola yo, toujours la victoire est certaine. Bituma oyo eza ba peuple congolais tokolonga yango. Chovi Flavie epai ozali Chovi Flavie na pesio lisusu mbote. Nzamba sunga pesa biso toujours makasi, la victoire est certaine. Tobosana yango te bayini ya Congo bakomi kolemba makasi oyo bazalaki na yango tosi tobuki yango kaka ndenge tolobaki komba oyo ekoti sikoyo komba ya esprit, tolongwe komba ya minduki. Nayebisi bino ke bitumba oyo ya Congo tokoti yango na kati ya esprit. Doki bandoki batelemi, molimo mosantu etelemi, batu nyonso batelemi, bakoko batelemi, nayebisi bino na ndenge osakana yango te bakisimbi batelemi. Soki tozoloba boye bondimela biso parce que toza ba combattant toyebeli toza koloba. Tolobi ete po na mabele na biso ya Congo soki tokokufa, soki mito ekotekama, me nayebisi bino ya solo bondimela ngai. Komba oyo milimu ekoti, komba oyo ba prière ya monde de ténèbres ekoti, komba oyo ba prière ya nzambe ekoti na catégorie nyonso ya kosakana na yango te. Na moment oyo tozokoloba basango baza kolala te, bino bozokolala menga nazoyesa bino, croyez-moi, basango bazokolala te. Boyebi basango soki batelemi, cela veut dire batelemaka, bazotelema na komba oyo tozomona ya charnel,
batelemi pe na combat spirituel na yebisi bino ke bakisimbi batelemi bamunkulu batelemi na yebisi bino ke banzambe batelemi bato ndenge na ndenge batelemi na combat oyo Kabila komi kolemba parce que en Afrique soki boyebi te na Afrique ezalaka soki président azwi pouvoir il faut azwa pe pouvoir ya moi azwa pe pouvoir ya butu soki boyebaka te naza kofungolela bino ndenge ezalaka ba cérémonie moko esalamaka na moi po ete président wana bakomisa ye président aprêter serment na moi oyo tomonaka mais na butu bakosala ye pe lisusu cérémonie bakomisa ye président ya bandoki nyonso ya basorcier nyonso ya bamarabu nyonso ya monde ténèbre nyonso yango wana ntango tu tobitunaka tolobi yango bandoki yango bamonaka baprésident de la république te mpo balia bango ezalaka difficile ete ndoki akende koboma président de la république parce que président de la république le bazopesa bokonzi na moi na butu mpe lisusu baza kolamba ye na banzungu mpo bakomisa ye ndoki ya butu na ndenge moko ya likolo aleka bandoki nyonso yango nayebisi bino ke bitumba oyo tozo kobunda mpo na Congo bapeuple congolais tobundi yango na moi tozokota yango mpe na butu tozokota yango na butu dans le sens ke mpo ye Kabila aza ndoki ya butu mpe ya moi yango il faut toluka ye mpe na butu nakanisi bomoni bino moko batanta te mais tentative ya baaccident esalami déjà misato cela veut dire toyebisi bino ke komba oyo ekoti mpe na monde ténèbre na butu yo nanga tozo kolala na butu mais eza na bato oyo balalaka te nayebisi bino bocroire nga parce que na combattant nayebi makambo nazo koloba komba oyo ekoti mpe na butu tozo koluka Kabila na moi mpe na butu yango wana omoni akomi déjà paralysé alobi ke ye akolongwa kaka na bale ayebi eloko azokoloba kolongwa na bale parce que ayebi ke bale oyo bakobeta ye ekozala bale ya moi te ke soda ye abeti ye kasi ekozala bale ya butu tokoluka ye partout mpo na Congo na biso bapeuple congolais tokokende ntina suka bana na Israel mpo na koyeba koconquérir terre bien aimé bakendaki ntina suka bakendaki ntina koboma bakendaki ntina nyonso oyo bakokaki kosala mpo na terre il faut kokoma capable ya korécupérer terre na yo peu importe des conditions yango nayebisi bino bapeuple congolais bozala calme baoyo bazobunda na moi bokontinue kobunda na moi mpe baoyo bazobunda na butu bokontinue kobunda na butu mais komba oyo kaka ndenge tolobi tokokota yango ntina molimo tokokota yango mpe na butu baoyo baza bandoki bakokota yango na kindoki baoyo mpe baza na makambo ya nzambe bokende yango na ndenge ya priere mais ndenge nayebisi bino komba oyo bondimela nga naza combattant tokokota yango na ndenge ya butu tokokota yango na baloge tokokota yango partout mpona kolibere mabele na biso nalobi mabele na biso Congo tokolibere yango si s'agit ke makila etanga tokotangisa mabele mpona yango toyebisi bino bokwari biso il est déjà fatigué le lion il est déjà fatigué nayebisi bino bokwanga le lion aza déjà fatigué ndenge azali wana atikali na bagriffe apamba bazokoka susu koswa te liboso soki bato babimi na bamarshe obandi oyoka bamort ebele mais lelo oyo nomba bamort ekiti ayebi pourquoi toyebisi bino basango bakotaki na butu basango bazokota na butu na mese bozomona bango kasi eza bango te baoyo bazokomarshe eza bato mosusu mais nayebisi bino na butu eza makambo mosusu bokware biso mpo na Congo 2018 oyo bokoyoka sango courage na bapeuple congolais tolemba te tokende toujours liboso na banini na biso na bavision toza na yango mpona mboka tolemba te mboka na biso ezala toujours libéré ntango tozokende na Kinshasa tozomona ndenge pasi kolia ya bandeko ekomi pasi bana bafille bazosala n'importe quoi pour $2 pour $3 ezosala biso pasi komona bandeko na biso ndenge bazosouffrir badiplôme ezokoshome na ndako ekomi lokola bapapier hygiénique ekomi nango kobeba kopula na kati ya ndako ezosala biso pasi groupe ya bato moko boye bakanga Congo en otage parce que bango balingi bavimbisa mabumu bango balingi bakoma bien mais toyebisi bango ke tozobunda na bango na moi tokobunda na bango na butu toza bacombattant toza deux sortes ya bacombattant eza bacombattant mosusu bazali bacombattant basalaka kaka marche basuki wana mais eza na bacombattant mosusu bazokende na bitumba ntina molimo nayebisi bino ntina molimo yango wana bomoni eza na bahomme politique mosusu gouvernement ezokoka bango te ti lelo parce que baza intouchable baza bato baobunda na molimo toyebisi bino ya solo
komba oyo tokoti yango même na molimo ingeta nzambe apambola ba peuple congolais tomonani prochainement bye.